ebiso pe na mokili mobimba tumonike ningani tokoluka nani nzambe kaka soki to senga na tata nzambe te nani akokitsela biso kimia mikolo eleki na pesa kibeno nzembo mikili nyonso toyokana tozala na sima ya nani mabota nyonso toyokana tozala na sima ya nani elaksike likambo ezali pamba te ntango wana ezalaki ya sodome na gomore ezalaki pe na ninive elelo oyo ekomi mokili mobimba nani azolela te nani azosimba motu te mpo klima ya pasi tokokimela wapi tokokende pa ya nani soki nzambe te solution eza na maboko ya tata nzambe elaksi ete moko kaka kaka ye tata nzambe biso tomoni nkolo yesu bakoko na biso bamonaki nkolo yesu bakoko na biso bamonaki tata simoki mbango na ntango na biso mpe tomoni bango misato bakiteli biso papa kisolokele papa de alungana papa de angenda mutima elakisike bango misato bakoka balakisi biso nzela ava bakende balobi tolata sak mpo mopepe ezali koya ezali makasi efo tosambela mingi kambo wana elongwa na kombo ya tata ya mwana mpe monimo mosantu na banzi tokozwa mokanda na biso ya mokolo oyo tobongisaki toza na mikanda mibale oyo tokotanga yango tokotanga na deux rois chapitre 13 verset 20 à 21 deux rois chapitre 13 verset 20 à 21 tokozwa mpe mokanda na biso lisusu ya mibale Jean chapitre 6 verset 67 à 71 Jean chapitre 6 verset 67 à 71 ba mama na ba papa soki tokozwa toko tanga yango Verset 20. Mutu ya makambo elobi boye. Liwa ya Elisa, ya Élisée. 20. Elisa o aweyi pe bakundi ye. Omobu mwa sima bamwabe bakoti o mokili poya koyiba. Mokolo moko bato bazalaki kokunda moto pe awa bamoni moyibi babwaki moweyi o lilita ya Elisao pe bakimi nzoto ya ye etutani na mikuwa mia Elisée pe moto oyo asekwi pe atelemi tokende na mokanda na biso ya Jean tokende na mokanda na biso ya Jean chapitre 6 verset 67 à 71 balobi boye petro asakoli boyambi na nsima yesu atuni bazomi na babale bino mpe bolingi kokende simoni petro azongisi mokonzi tokokende epai ya
nani yo moto ozali na maloba ma kopesa bomo ibwa seko biso to yambi pe to yebi te ozali mosantu wa nzambe yesu alobi ngai moto na ponaki bino zomi na babale na babale te nzokande moko otei ya bino azali zabolo alobi bongo mpo ya Yudasi mwana wa Simoni Iskariote zambi Yudasi oyo akokaba Yesu o azalaki moko wa bazome na mibale tobondela na komo na bino minene misato nzambe papa kisolokele kolo Yesu papa tyanungana nzambe monimo santu papa tyange na kutima bino basatu na kati na papa simukima ukiangali lelo yo nazali oboso ya bana na bino na tine ete tomilisa bilei na bomoi mpo ete moto na moto aya mpo ete ayoka nini ekosalema mpe nini ekolobama mpo ete tolanda ngai nazali moto kasi eponami na nga mokolo ya lelo mpona kosala mpona koteya nzambe papa simokima okiangani yo nde oponaki ngai mpe programe ezalaki na yo nde yango wana nazali omesa esantu mpona kolisa bana na yo na mokolo ya lelo na bilei ya bomoi lata ngai kitisa banjelo bakotangaka biblia mpo ete balimboli na biso tozwa implice mpo ete tosalela yango mpo ete nzambe na bomoi okitekisaki biso na mokili mpo ete toluka bosantu esika ezali mpe tokota tozala bayenge bengi nzambe papa simokima nyonso tokoloba awa eute epa na yo ebima na munoko na yo mpe tosalela yango totosa yango na komona tata mwana mpe monimo mosantu amen bamama na bapapa ya solo toyuti kotanga mikanda na biso ezali mikanda minei yambo totangaki mokanda na biso ya psaume 18 totangi mokanda na biso ya psaume 18 tobandi na molongo ya yamboti na molongo ya mitano psaume 18 elobeli biso nini psaume 18 elobeli biso mpo nini parce que ezali loyembo oyo bana ya kora bazaki koyemba psaume 18 eyi kolobela biso nini soki tolobi ke tokende o psaume nani moïse asalaki akomaki boye akomaki bizali molai eloko nini biso toza kolinga koloba likambo na kati na psaume wana mpo nini bana ya kora bayembaki psaume wana mpe bayembaki nzembo wana mpo na nini na ntina ete banguna bazalaki kolanda bango mingi emekelo ezalaki kozana na bango mingi na ntango oyo bango bazali kolela esika ya tata nzambe nzambe asalisi bango na ntango nzambe asalisi bango balongi etumba wana balongi likambo wana bazalaki nango na ntango wana babeti mabolongo na tinete ya kosala nini ya kokumisa tata nzambe ya kosanzola tata nzambe ya kopetya tata nzambe na place na ye c'est pour cela omoni banzembo na biso ndenge nini ezali koyemba mape tozali kosala nini kotangaka yango ntango iso ezali kokanisisa biso na yo mondimi na nga mondimi na ndenge mpe tozali awa na ntango nzambe alongisi yo na ntango nzambe yo olali alamusi yo meme ata olotaki bandoto bozobunda bitumba baza kobundisa yo me nzambe ayi kolongisa yo okoforme nzembo moko ya koloba lobi ke lero obondeli wana nzambe na nga merci nzambe na nga osungi ngai ezali deja nzembo oyo forme mpo ete osala nini mpo ete okumisa nzambe na yo mpo ete otya nzambe na yo na place na yo
Maman wana ba papa. C'est pour cela au monde bana kora na psaume 18 oyo abakumisa kinzambe. Nzambe ngai na lingi yo. Ozali nguba na ngai nguba wana lingi koloba baraj. Yo ozali motele meli na ngai. Na koti na munyama ya batu. Me bolongoli ngai na koti na mai ya mozindo oye zali na somo bolongoli ngai seke bana kora bayemba kinengwana na tangu bayemba kinengwana ezalaki ya kokumisa tatanza me poete achaki banguna na bango na maboko na bango achaki banguna na bango na se ya makolo na bango pe banyaki bango na tangu banyaki bango nde bango bayikolonga bamoni ke bakomi libre nzamba akumisa asalisi bango nzamba pesi bango bomoi ya ndenge ya kovivre nde ya mwana omoni bakomaki some oyo bamama na bapapa nakendeki Kisangani nakomi Kisangani baponaka papa diacre moko nakati nakopona papa diacre wana ezalake un certain dimanche nakati nakopona papa diacre wana papa diacre oyo atangaki kaka psaume 18 oyo atangaki kaka psaume 18 oyo na mboka ya Kisangani bo toyebi na mboka Kisangani batu na batu bazali na makamu na bango nzoka nakati ya mboka Kisangani wana papa diacre mususu azalaki ndenge nini azalaki na kisi ya kobongwa na ngandu parce que na kote kuna batu bazuzwa même ataza kimbangiste malgré baza kote ya baza na bikila kila na bango ebele papa diacre wana zoka zaki na kisi ya nani leri papa diacre oyo anani atangi nani oyo nani nzembo oyo aiko lo balobike nzambe azali ngui nani baraji na ngai nzambe azali ngolu nzambe azali bokasi na ngai yende mutakopikisaka ngai yende mutakosalisaka ngai yende mutakolongolaka ngai na nani alobi likambo wana nzoka papa diacre oyo afandaki kuna anyongi na kati na motema na ye anyongi na kati motema na ye alobike pourquoi ye aza komimonisa boye tokotala ye na ngai soki ye azali na nzambe ya solo papa wana asisi koteya na psaume na ye ndenge mpo asisi alobi mpasaki azaki koloba na vivacité nyonso paseke ayebaki alobike azali na nzambe na ye aza koloba mpenza na nguya nyonso me papa diacre oyo afandaki kuna anyongi kaka na kati ya motema na ye asiliki alobi pourkui ye akoki komimonisa ndenge wana bapapa bamama tozali bakimbangiste tozali bakimbangiste ke ve dire kimbangiste lingi koloba mibeko bolingo mpe misala kasi papa wana atiaki mibeko bolingo mpe misala na kati na motema na ye te mpe na kati na motu na ye te bapapa na ngai papa wana basilisi eglize oyebi biso bakimbangiste konani kosala misala mokolo ya dimanshe nyonso epekisama depuis kala kasi biso epa na biso topengolaki yango tolongaki kolanda te papa diacre wana lere babimi na kati ya eglize alobi bo awa mpona kokenda komisa distraire akende komisa distraire wapi na kati ya mai akamati munyama na ye akamati munyama na ye akamati nani kai na ye ale akei na bwatu nzoka papa diacre oyo azaki konyonga azali kaka kovigile ye papa diacre aza liboso papa diacre satana azali nsima azali kolanda ye alandiye papa diacre wana akoti na mai abandi kotambusa bwato na ye papa diacre oyo mpe akoti na zamba ake kozwa bikilakila na ye papa diacre wana abongwani ngandu ye wana na mai wo papa diacre ye mpe na munyama na ye kuna azali koyeba te lere azoyeba te asituka boye ngandu na kati ya bwato abongoli bwato papa diacre na se ya mai ngandu akangi ye ngandu wana ngandu papa diacre nde akangi ye parce que anyongaki parce que papa diacre wana atangaki psaume 18 bapapa na bamama
yeba ete babundi bundi batu eh papa oya kaye papa oya kaye amatisi azale akitisiye nzoka bakitisiye bakena mokili ya sekuna ya mayi batu babandi kolela papa jack rakeye bakeba yebisi mosine nani babandi kozela papa jack rabima mpo ete parce que na pemeni na mayi soki mutakufi na mayi bakukundaka ena sinetete bakukundaka eka ka pemeni na mayi bazozela abima mpo ete basala nini bakoka kosala nini bakoka kokundaye leri matangi za kosale marakati na ndaku ye dia nani diakre na diakre diakre ngandu na diakre nani mosantu bazali na sekuna bazali kobunda na tango bazali kobunda kuna ya diakre ngandu ayebisi ya lobike lobali susu nengo zalaki kotanga mukanda na yo na kati na ya psaume 18 lobali susu ngai oyo nakangi olingaki komimonisa mingi olingaki komimatisa mingi okasake tozali na nzambe bapapa na bamama diakre wana lobike bimatabikita yo okoki kozwa ngai ata mokolo moko te parce ke nazali na nzambe papa diakre wana leri bazolela na kati ya ndako kuna mwasi naza kolela na kati na ndako batindi mwasi alobike zwa bilamba mpo ete tokende kozela papa diakre vere badisete le mosusu akoki kobima likolo ya mai ndenge ngandu akangaki ye bamama na bapapa papa diakre wana na kati kuna aye atangi kaka psaume oyo ngai natangi psaume 18 nzambe na ngai ngai nalingi yo nzambe nzambe azali ngolu na ngai nzambe azali bokasi na ngai ye nde mutakolongolaka ngai na kati na maboko na bayini ye nde mutakosalaka nini kosituka papa diakre abimi na maboko ya diakre ngandu tina ndako na ye tina ndako na ye na kati ya chambre mama akotaboye akotaboye ake kokuta papa diakre na kati ya ndako bapapa na bamama boyoka nguya ya tata nzambe eloko tofandeli awa toza kozela nguya ya tata nzambe eloko tofandeli awa toza kozela bokasi ya tata nzambe eloko tofandeli awa tozoluka kozala bosantu mpo ete ngai nayo tosala miracle na ndenge mpe eza kosalema ndenge papa simokimanga azali kosala yango papa diakre na kati na ndako na ye mwasi abimi mbangu akimi o miracle nini naza komona bato bazalaki wana mbangu bango nyonso papa diakre abimi ebengeye mpo alataki alobi te boya boya bobanga te ngai nazali mobimba papa eloko nini ngandu akangaki yo ndenge nini alobi te lobi na soare tokende lobi na soare mpo ete lobi na soare ngeni naye nakoloba mikolo nyonso ndenge mpe soare ezalaki mpenza ezali nani mpenza makasi mokolo wana mokolo alendi ekomi na papa diakre ngandu soni te aye parce ke akokisa mokano na ye akomi bayi kolekisa papa diakre na kati ya liboso na liboso wana balekisi ye bayi koloba sikoyo abandi koloba alobi tala likambo ezalaki boye parce ke natangaki psaume 18 na kati na psaume 18 nzoka bamosusu bazalaki awa na kati awa bazali kominyonga na kati na kominyonga wana nde yango wana ayaki kosala nini papa wana ayaki kolanda ngai ti abongwani ngandu ake kolanda ngai na ntango ngai natangi kaka kombo ya papa simokimbangu mpe natangi psaume 18 wana nzambe na ngai abimisi nga ayi kokomisa ngai na kati na ndako nde ezalaki na kotanga kombo na ye te na kotanga kombo na ye te pourkui parce ke ye moko akomitanga esika mpe papa diakre wana oya ngandu wana azalaki wana nguya mpe ya tata nzambe ekoteli ye mpo ete amitanga ye moko abandi kolela lobike nakokende te nakotelema te nakotelema te ye moko okotelema te me ye moko azotelema ye moko azotelema ki akomi liboso ya tar papa diakre asali nini akwei lere akwei nani akwei ebe mbala moko wana bato mpe bayebi alobike papa oyo nde papa asalaki likambo wana eloko nini ngai nazali koloba likambo wana bapapa na bamama tala eloko oyo papa diakre asalaki likambo wana oyo papa diakre ngandu asalaki na eloko oyo papa diakre mosantu wana asalaki ezali na kina ete ya kolakisa biso nzambe aza kolakisa biso nguya na ye eloko esika ekoki kosalema te ebongi nzambe asala yango
yoko kiko dupe nzambe na lolenge nini. Yoko kiko tia eloko na yoya kolwalobike eza nani, omi iyebi la kaka yomuko na lolenge nini. Ba papa na ba mama, toye ba ete nzambe ya tikali kaka nzambe. Tala nguya ya tata nzambe, eloko inga kiko sale mate mege sale miyango. Nde nenge pe na yona ngayi na nenge pe tozaliawa. Tocha elika na papa Simon Kimbangu, parsege papa Simon Kimbangu wazali nzambe, akosale la biso mayo ba sengili kosala. Mayo eko kiko sale mate meya sale liyo yango. Lelunga ina yo pema oyo tozali ko pema nango tolamuki pona koyana etongeli na yawa. Ezali ye mokonda la musi, ezali miracle. Ezali ngolu na ye, ezali likambo oyo ngai na yo toyebi yango te kasi yemo kwa yebi yango. Pase mutu moko te amona ti ezali ki impossible ndenge ngandu akangi mutu, ngandu wana nani, mutu wana aya kobika. Ezali nzamba lakisa kibiso bokasi na ite azali ko existe, azali mobimba, akosali sayo na ngai, biso ba papa na ba mama na ndenge pe tozalia, totika motema likunya. Toya na kati na etongeli ya tata nzambe mpona koyoka liloba ya tata nzambe mpo ete kota biso na kati na mitema etosalela yango totambola na yango pe ebikisa biso na mukolo ya suka. C'est pour cela papa zolo balobike totika koinana na kati na koinana ekobota mbuma moko te, totika kolandana, totika kowelana. Ezali na mbano moko te oyo biso tokozalaka na yango. Papa Diacre wana na tangu wana ya inaki muninga na ye nzambe ya bimisa ki epolele. Ende biso pe ndenge pe tozalia na mabeo biso tozako sana na tangu yiso nzambe ya kobimisa biso polele. Parce que papa lobike papa ki solokele azali koya na fimbo na ye akobeta mutu na mutu oyo azali kosala mabe. Yo na ngai na ndenge pe tozali awa, soki yo ozali na nzela na mabe, soki yo ozali na etamboli ya mabe, soki ozali na makanisi ya mabe, na tangu iso ya kokaniselana, na tangu iso ya kotambolana na mabe, na tangu iso ya kosalela na mabe, yeba ete papa na mama, toyeba ete fimbo ya papa kisolokele ezali koya. Ngai na yo tobikisama ba papa na ba mama ya solo. Tokangini toke mubolayi na kati na psome pona koyokisa mutunguya ya tata Simon Kimbangu ezali nini. Yona ngai seke toli la kisabino ke ya solo papa Simon Kimbangu azali nzambe molimo mosantu parce que ye asalela ki yango. Bino boyoki nde sango mebiso batutozaki na Kisangani kuna toyebaki likambo yango pe tomonaki likambo yango ba papa na ba mama. Le Diacre Kimbangiste yozo kendo kongwa na ngandu yo pe Diacre Kimbangiste, pasteur Kimbangiste, mondimi Kimbangiste, papa lobike totika toza na makolomine, totika makolomi bale tobimisa yango yo okangami kaka na makolomine bakomona yo yango. Bakomona yo yango ezali na suka te bakomona yo nango. Papa lobike tozana miso enani ozana miso mine bimisa ma miso mibale tika miso mibale yo lobike ngai epana ngai nde royaume na ngai nde suka. Papa Diacre wana boyebisa ngai abimaki sungandu abimaki ngandu te akufaki. Ende ngai nayo miso mino biso tozali koyana ngo mpona kutungisa bana ya papa Simon Kimbangu na kati ya papa nani yeba ete psalm 18 wana ezali kozala po ete bana ya tata nzambe oyo Kora ayembaki oyo Kora bana ya Kora bazibondelaki na tina ete nzambe alongisaki bango yeba ete na bana ya papa Simon Kimbangu bazali kosala psalm 18 wana yeba ete elonga ezali. Papa na mama ezali tangu ya kobimisa miso mibale kotika miso mibale. Papa na mama ezali tangu ya kobimisa makolo mibale kotika makolo mibale mpo ete otambola lolenge papa Simon Kimbangu azali kosenga. Nde yango wana toleki na mukanda na biso ya mibeko. Na mukanda ya mibeko ba papa na ba mama tokobandela nanu na mokili ndenge pe ebandaki. Nzambe ayebisaki ba nani nzambe meme mpona kosala ba anzelu asalaki bango na maboko na bango te
même Badou, et même Nani Banzete, Banyama, Bandeke, Mayi, Nini, Zambé à Salakinini, Zambé à Lobakinde, Nalilo Banaye, même Banzelou. Parce que à Salakin Banzelou, 12 milliards d'anges. Les 12 milliards d'anges, wana, nakati na bobebi si ya satana, ba papa na ba mama, nakati ya 12 milliards, parce que alobaki banzelou bazala, banzelou babimi, babandiko bima na nzoto na ye, babandiko bima nakati na nzoto na ye, 12 milliards. Mais na tango bango ba iko bebi sa, 9 milliards, ndio yo bakitisa ki bango nakati na mokiliao, papa, mama. 9 milliards, 3 milliards de batikala qui ont les colos pour la consale de la Tatanzambe. 9 milliards, on a eu qui consangana na mokolo na ndenge nini. 9 milliards, on a eu sangana qui na baoyo bazala qui naître. Qui mangiste papa, maman, na mokolo moko te kozala ka naître na kate lingomba papa si mokimbao. Parce que ce qu'on a dit naître, on a dit moto ya satana, parce que on a dit place ni l'okokenite. Nepo yo bao bazala ki ba naître, ba kiti se ki bango ba kokisa ki 9 milliards, ba kiti na mokili. Pona koya ko sala nini, pona koyo bebi sa mokili. Zambe ya sala ki bamba anze lundingwana. Me ayiko lo balobike toke la moutu na lolenge na biso. Na kokela na mutu na lolenge na biso wana toye baite baiko kele koko na biso Adam eloko ni tuzolo bawana bakeli koko na biso Adam ba mawana ba papa le mususu biso ba kimangise tokolo balike baliaki ndo kindenge nini e baliaki nini toye ba boyoko ka ebalo bi Adam baliaki nini baliaki mbuma o baliaki kindo ki bakoliaka kindo ki na lolenge nini Zambe akeli moto azwe mabele bangonjo semisa to bakeli na nani bakela ki moto wapi bandeko na ngai soki baoye basiba ke makona na kati na nani bakela Adam na likolote bakela Adam na erupte bakela Adam na zite bakela Adam na mokili na biso ya Congo awa na kamba Yerusalemi baoye bake na kamba. Esika carte d'Afrique ezali. Esika carte d'Afrique ezali wana. Nesika papa diangenda asala ki nini botamaki. Ndepe sika bakela ki Adam. Adam azala ki na bolayi ya 40 mètres. Pana ye moko pona kotia pa ezaki ko mesure 20 mètres. Nzambe alamusi Adam. Lera gamusi ya dame minani misuni oye tikalaki mke mke na oyo nene pe balamusa ki ya dame akamaki nani basangi yango bangonyo salubi tokosala nango nini bandeko totala nene maso asalaka nani potopoto mwa potopoto mke za lakarubi kamata mwa potopoto wane tikali chango me matana mwalomo kokuna ndebo banzambe batikalaki leri basali moto nyama wane tikali alubi tokosala nango nini. Soki to tiki angwawa, satana kwa yako sala nini, akoyozwa kwa yete ye pake la mutu na ye. Ozoka, parce que satana ba tiki la kena pouvoir ya 50%. Yo papa, nene ozali wana, biso na bino nene pete ozali, ba kela biso na 90% ya pouvoir. Seke nde ya mwano mouni, nzambelo, ba kitoke la mutu na lolenge na biso. Yo nani papa bakelie nde ba membi musuni wana ba bongoli yango nzete nde yangwana komonaka mingi meme biso batu na masumu soki eleki biso bakobongolaka biso nzete mutu akobongolaka nzete akobongolaka nzete situ banzete ya baobao ezali na kote ya bakongo ezali mingi batu ozomono ba bongoli yango nzete atia yango na kati na jardin d'Eden. Ayebi si Adam, mibeko ya pesi ya lobike, kolia mbuma na pte, alobaki nini, kolia mbuma ya nzete wana te, panse ke so kolia mbuma ya nzete wana, ezane musuni na yo yomoko. Biso to bongo liango, ekomi nzete, kase kobota mbuma, kolia mbuma wana te. Parce que si on lie mboumana, ezali ya malamu, okoyeba malamu na mabe. Malamu na mabe, ki nane mtuo ya kuzara ndoki, akoyeba ka malamu na mabe. Ozo muna plaswana.
aliembu nani atie wana ayebisaki ye mobeko lere ayebisi ye mobeko ayebisaki ye te ya koloba lobi e nani ayebisaki eve te eve azalaki te parce que ezalaki sekret ya ye moko adam na banzambe nyonso misato ndenge mpe bazalaki wana bapapa na bamama esalemaki ye efandaki ye 40 ans ya kofanda monzemba ya kozala na mwasi te ambamonaki ndenge azali koyimayima pourkui banyama nyonso bazali mibale me ngai ngai nazali ngai moko nzambe amonaki kolela ya adam na kati ya nanini na motema na ye alobi bo tokende kosala nana bamama na bapapa toyeba ete eve mpe basalaki ye ezali mpe mosika te basalela ye na lotendela tozoloba ngo na pouvoir nyonso parce que nzambe asapesi biso ndingisa tolandisa te parce que na kati ya biblio basi bafalsifie yango kala babongoli makambo nzambe bando ozongisa sika likambo na likambo na place na yango basala ye kaka na lotendela na bisika awa bamemi adam balalisi ye nani nani basali eve kaka na bisika awa na lotendele nde sika bakendeki kosalela eve balalisi adam bamemi ye nani basali ndenge mpe bakosalaki na bonzambe na bango eve asali nini alamuki tata nzambe apesaki ye alobi ke kengelelela ngai moto oyo kengela ngai moto oyo eve bapesaki ye pouvoir ya 45% eve azaki komesure 38 metre aza komesure 38 metre mpe apa na ye moko azaki kobeta ezaki komesure 18 metre bapapa na bamama oyo bayebisi alobi kolia mbuma wana te oyo bayebisi alobi kekengelelanga moto oyo mutu na mutu bapesaki ye mibeko na kati na kopesa ye mibeko wana toyeba ete lere ekomi sikoyo ya kofanda sika moko ye adam ayebisi mama nani eve ayebisi alobi ke bayebisi tata nzambe alobi ke tolia mbuma wana te eve ayebaki yango na ntango eve ayebaki yango alobi ke tolia mbuma wana te nde yango ekozali ya malamu na mabe mbuma ya nzete wana tolia yango te parce ke ebongonaki na mosuni totala pouvoir ya papa c'est 90% ya pouvoir ya mama 45% ya pouvoir ya lucifer c'est 50% ya pouvoir totala nani aleki moninga je crois que biso bapapa tokozalaka likolo mingi sa lucifer alekaki mama parce que lucifer bapesaki ye nyonso yo bapesi bama bapesi ye 45% e c'est pour cela omoni ayaki kosala nini kodomine sika ya mobo likolo ya nini nani eve mama eve abosanaki likambo tata nzambe ayebisaki alobi ke kengela mama tata oyo kengelelanga moto oyo atikaki sika wa eve asala nani adam abandokendo tambola ye amemi distraction mosusu moto ya misato olie bango bazaki bango mibale ye amemi moto ya misato esprit wana atie yango nyoka abandi kosana na nyoka adam ayebisi alobi ke yaka tokende na jardin de den kokenda kotambola na paradis alobi ke kende nazo nani ngai natikali kosangana na nyoka avec absence ya mobali na ye parce que azaki na 90% azaki kobengana ezaki soki abengani nani nani satan azokende kweya meme na 100 km azokende kweya meme na 100 km soki alobi ke vatan satan adam soki alobi vata sata azokende kweya meme na 100 km mais lere atiki nani eve atikali ye moko na absence ya adam eve ayi kolia nini bayi kokosa ye akamati mbuma wana eve aliaki kindoki wana aliaki nde mosuni ya mobali na ye aliaki nde mosuni ya mobali na parce que lero aliaki mbuma ya nzete wana babongolaki yango nani nzete mosuni wana aliaki nde mosuni ya nani amoni nini amoni claire sikoyo eve mpe aliaki yango mbala moko te aliaki yango mbala misato avant ke adam alia yango avant ke adam alia yango alia ya mbala yambo
Aye yambalami bale. Yambalami sa tonde ba yaki kolia na Eva ici kamoko. Et c'est pour cela le pique. Eh, kindoki amwasi eleka ya mobali musika koleka. Parce que yaki mbalami sa to. Et c'est pour cela au moni ba papa na ba mama. Mobeko e pesa maki na koko na biso Adam PM baliaki yango pona nini alakisa ki bolingo na mwasi na ye Adam amingaki ya boya ya kobalobike aboya monone mwasi na ye nezabalobike zoka za mwasi na makambo ya kozongela lisusu pona kosala lisusu mutu ezalite ba papa na ba mama mobeko soki nzambe azali kolobela biso mobeko totika. Je suis un homme qui a été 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 un homme tolingi komekuna kolingi kutolingi komekola tatanza mbete kasi tolingi kaka kotiola makambo ya tatanza maza kosala tomoni esengo yo biso tozali kosala nde yango nomoni Adam amona ti esengo ya kolia mbuma wana pe ayiko yanola nzambe ya kobalobike mwaso yo pesa kingai akondane nzambe nde biso nyonso ampe tokondana katatanza mbe toye ba itembano na biso ezali. Biso ba kimangise toko sambi sa mate. Toko sambi sa mate parce que yona ngai bazako yebisa biso makambo maleka kala. Bazo yebisa biso makambo mazali sikoyo. Bazako yebisa biso na makambo makoya. Bazako yebisa biso. Nzambe na biso soki malade za la bite lika momoke za ya toko onde la makasi. Me yo distraso lero kufi yo lo bite nzambe na nga okena tupo keko senga bolimbisi. Ah kimangise papa mama. Tozali ndenge nini. Ponini tozali kozala kana distraction. Ponini tozali kolinga kako chola makambo. Ponini tozali kolinga ko pengo la makambo nyoso nenge pe sengeli. Mbe toyebi yango baza koyebi sabiso. Nde yangwana soki tolongoli makolomi bale te. Totiki makolomi bale. Soki tolongoli miso mini minani mi bale te. Totiki miso mini bale. Tokokota te. Mbano nabiso za kozala biso. Fimbo yo bazali koya nango ekozwa biso. Paso ezali koya ekozwa biso na yo kimangiste, na nga kimangiste, na nega pe tozali. Paso engai na yo toyebi. Toyebi, tobosanye loko moko te. Kochola ndele kibiso. Kowele na ndele kibiso. Kofunda na ndele kibiso. Koyina na ndele kibiso. Mibeko baza kopesa biso toto sa mibeko zobi ndenge pe nzambe azali kosenga tozali kondima yango te tozali kobosa na yango ba papa na ba mama totambola na solo nzambe akolinga kalikambo wana mpo ete soko otamboli na solo nzambe pa kobakisela yo ese purselanga na yaki koloba lobike soki otamboli na solo nguya ya tata nzambe kosala nini ekozwa yo pe okosala makamwisi lolenge esengeli. Ba papa, ba mama. Tozali awa nyonso toza koloba na tina na nguya ya tata nzambe. Yo kimbangise ifale oyeba nguya ya tata nzambe. Totangi mukanda awa tokoloba lobike Eli azalaki nani. Tokobandala nani na ebandeli. Ba Eli oyo tozotanga bango ezalaki Eli mibale. Ezalaki Eli oyo soki tokotanga na 2 Samuel tokomona Eli oyo yako akolisaki Samnani nani Samuel tokomona Eli oyo akolisaki Samuel oyo ye Eli wana akendeki musika te ye pa zalaki profete na tangu ye zalaki profete likolo ya mabe ya bana na ye nzambe abomaki Eli wana. Sika biso toza koloba Eli oyo akolisaki Elisee nde oyo aboma nani asalaki concours na banzambe ya Baal nde Eli oyo akolisaki Elisee tozoloba Eli ya Samuel te parce que Eli ya Samuel mabe ya bana na ye ebomaki ye ba papa na ba mama
Eli wana na tangu makambo nyoso eleki ya Samuel ya kolobike ya nyanani ya nzambe ya Baal roi wana aiko lobalobi boye ninge yo osali likamboyo na lingiba profeti nyoso ya Baal wana yo boma bango osana na bango ninge po lingi Eli akamataki abomi bango nyoso na tango abomi bango nyoso mwasi ya roi wana ayoki alobike abomi ba profeti nyoso mobali nenda kenaki ko ebisa ye alobi abomi ba profeti nyoso wana ba nani en même temps ba profeti nyoso wana bango nde batondisaka nga hotel na ngali nde bango basalelaka nga makambo nyoso mbongo nga nazwaka nde na bango me Eli akiko boma bango nga pe ifane na boma Eli nde Eli nzambe ayiko lotisa ye akoloba lobike ngai nani bima awa mwasi ya roi azolinga boma yo Eli ayiko kima ayiko koma na desert afandi na tango afandi boye amoni anzeli akiteli ye na mikate na mai ayiko pesa ye na se anzete Eli aliye ayebisi ye boye nzambe akininga alobi boye kende na kokende kopakola barua mibale mafuta Elize pe azali kuna okokende kopakola ye mafuta pona koma profetese nde na tango ya kendeki apakoli barua ona mibale mafuta pe aye kopakola Elize bayaki kosala bikamwa koleka nde roi nani Eli liboso ya kokende ayebaki mpona kokatisa Jordan ayeko tuna Elize ayeko yebisa lobike na tikela yo nini oyo kolinga me Elize ayiko loba lobike tikela nga nguya na yo kasi ayiko loba lobike tokotala nanu ndenge mpe ekoki kozala na tango bakatisi enani mupepei eiko mema Eli ekei na ye Elize atikali koki ya nani etikalaki lere etikalaki na place wana nde Elize alobi nono soki na memi koti oyo yeba ete nguya ya tata nzambe ezali kaka na ye amemi koti wana ayatiango na mai ya Jordan nani mai ekabwani Elize aleki Elize asalaki makani mwisi mingi koleka Elize ayeko kufa na tango Elize ayeko kufa ba Moab na mboka Israel bazaki kokenda kopie kokenda koyiba na ndenge esengeli ba papa na ngai na ba mama na ngai na tango bakundaki Elize garso moko akufaki na tango akufi bazokokunda ye bamoni babandi ya ba Moab bazoya mpona kokenda kopie Israel bakamati batiki lero bakumi kaka na lilita ya nani ya Elize bakamati bakiki mtu wana bato bazaka okenda kunda bakimi ler nani ebembe ya garso wana ekeko tushe na mikuwa ya Elize place ezalaki wana ebembe wana esalaki nini elamuki etelemi nyonso wana ezalaki ya koloba lobike bomoi ya seko ezali lisekwa ezali nde oyo eyaki kolakisa bi eli kolakisa biso lisekwa ezali papa ebisi biso lisekwa ezali mpo nini na tango wana ezalaki na profetese Elize lelo oyo bamama na bapapa lelo oyo tango wana ezalaki profetese tango wana ezalaki baprofete me lelo tozali na nzambe na biso ayebisi biso alobike mpona ozwa bomoi na seko mpona ozwa lisekwa ebongi kotala na nkamba papa na mama yo talaka wapi mpona obikisama me papa ayebisi biso alobike bawei bakolamuka bakolamuka ndenge nini nani akolamusa bango ye nzambe molimo mosani papa simoki mbangu me ndenge nini yo na ngai lelo okodute papa simoki mbangu omoni tozongi na psaume 18 ndenge tolobaki nguya ya tata nzambe ngai na yo tokokende na mokolo ya lelo mokanda na biso mama na likambo sije na biso ya lelo ezali nguya ya papa simoki mbangu mpaseke yayebisi biso alobike totala na kamba kamba alobi nini kamba asengi nini kamba atindi nini parseke lisekwa ezali kuna parseke bomoi ya seko ezali kuna
poete ngai nayo elongi na biso sekretari na nkamba ngai nayo tokopika ndenge mwana wana akitaki ndepembe na ye akitaki na mikuwa ya Elize Elize ayiko sala nini mwana wana ayiko pika ngai nayo soki totali na nkamba tokopika. C'est pour cela que tu as dit que tu as dit que tu as dit que tu que ngai as dit que soki as dit que na ngai ne lipa ya bomoi makila na ngai ne mai ya bomoi as tu as dit que ba apotre na ye ba sali na ye ube ba yekoli na ye 73 et 72 ayelo kolisi bango atindaki bango bakendeki kosala ba miracle ya ndenge na ndenge ba papa na ba mama ake kosala miracle bake kosala miracle ya ndenge nini me na liloba oyo kolo Yesu kaka alobaki ayebisi bango alobi boye ngai nazali nzela na bomoi bakoko na bino bazaki mane na kati na desert me ngai sikoyo awa soki bolie nzoto na ngai mpe bomeli makila na ngai ezali bomoi bakoko na bino bapikaki na kati na mani me ngai na kobikisa bino mpo na nzoto na ngai bapotre baiki batandami alobi tolia nzoto na ye bazwelaki yango na mosuni bazwelaki yango na nzoto soki bazwaka yango na molimo mbele ezalaki malamu mingi ya solo ba papa na ba mama kolo Yesu alobi makambo na ye alobi ngai nde nzela ya bomoi boye na boye ngai nde soki bolie nzoto na nga bokobika bokoseko aliseko ezali bona boye bapotre 62 wana basali nini babimi etikani na bapotre 60 atikani na potre 12 na kati na 12 ayekoyebisa ya nani Petro alobi bino mpe bolingi bokende ye ayeko yebisa bango ngai Petro ayanoli alobiki yo nde nzela na bomoi yo nde mosantu biso tokokende wapi parce que liloba oza koloba ezali liloba esantu biso tokoki kokende te kasi nkolo Yesu ayiko koyanola bango alobike ngai nde mutu naponaki bino te kasi moko na bino kati na bino akotrahiri ngai azali diable azali satan akotrahiri ngai akoteka ngai ezalaki mpona Yuda Iskario bapapa na bamama mateya na biso ndenge mpe tozali koteyana ezalaki na nkolo Yesu ezalaki na nkolo Yesu aponaki bayekoli na ye zomi na mibale malgre ba oyo nani 60 bazalaki bakei na tina ete maloba nkolo Yesu alobaki bapapa na bamama na koyebisa bino boye tozali na kati 3 kategorie na kati ya lingomba na biso tozali na 3 kategorie ya bandimi ya yambo tozali na bakindami ya mibale tozali na babiangami ya misato tozali na baponami ndo kolo Yesu alobaki motindami azali nani motindami ndo mosusu ali motindami ya satan yo musala na yo obundisaka ta ba fonction yo musala na yo esika okokuta lingomba ezali kotelema yo na yo yo kaka makelele na bato yo fandisaka bato tranquillité ozala mokonzi ya lingomba ozala monani ozala mondimi soki okoti kaka ifale obundisa lele mosu mokonzi ya lingomba wana ifale balongola ye motindami ya delegation ya satan biso nyonso oyo tozali batindami ya tata nzambe kasi na yo moko oyi kopona olobi ke ngai naza motindami ya satan delegation ya satan mpo na kobundisaka kaka lingomba ya papa Simon Kimbangu esika lingomba emati yo oyi kobundisa okitisi yango motindami ya yambo mobiangami yo ozali mobiangami distraction na distraction kaka yo yaka kaka na kaye oyebaka na yo kaka misinsani ebimaki boni okomi verset biblique ozalaka na yo te oyebi le eloko nini ozoyela na kati ya lingomba te oyebi tina te nini baza koteya mpo na kozwa meme mateya te sisani ebimaki $1,000 okomi $1,000 sisani ebimaki baye kosenga yo nani kotizasio alobike o $1,000 nyonso ebimaki na kati ya sisani yo bino bokoki kosala yango te kaka kosengaka bayo nani mobiangami oyebi tina ozoyela te babia
bangi yo kaka ndengwana kaka yo yena yo piangami kaka tena ndengwana yakobalokite ngana na ye musala kaka nini distraction kaka na kaka lingomba kulanda ba mama ya batu ikobo nde yo moko koyiba yo moko makamu ndenge na ndenge yo moko kokomaka basisa ni yo moko Mais baoyo bazalaki maponami comme Petro nde bango batikalaki nayo moponami na kati ya ngumba papa Simokimau okoyoka matea papa Simokimau okolanda matea papa Simokimau okolanda makambo nyoso papa Simokimau za koloba enza la cotisation ezali pesa na kimya enza la cotisation bazali kotenga ndenge na ndenge yo pesa na kimya ekozala malamu mingi bapiangami baponami na batindami botindami ya Satan Azali motinda mina kati na koteranje kaka lingomba ya papa Simokimau. Mobianga mi azako yaka kana distraction. Emo ponami azali koyeba eloko nini yako kiko sala na kati na lingomba na papa Simokimau. Na kati ya papa Simokimau. Tuzali na trois sorti ya batu. Ese pusula uzo mwona kere mikono nyo sezali kuzala. Mena yo zali moponami. Nangana zali moponami. Yo moko miyebi. Na ndenge peto fandi ya watu, mutu na mutu ayebi ya lukike, soka zalimo ponami, soka zalimo piangami, soka zalimo tindami. Yo moko uko mizize, biso toko zize yote, moko zalingomba ko zize yote, kasi biso yo moko uko mizize, na ndenge ufandi wana, ozako ya na lingomba papasi moko kimbangu, uko mizize ya kolo lukike, na zalimo piangami, to na zalimo tindami. Pourquoi la lobby n'engwana? Tous les bisounes sont à quatre et l'humain papa Simokimau. Oyoki koloye soit lobbyke, moko nabino azali diable. Nenengepe bisounes sont à quatre ouana, tous les moko na moko na bisounes, tous les ouana, tous les ba diable na quatre et l'humain, nous tous les balobi batindami, bazali koyako deranger, bana ya papa Simokimau, balingi lingomba ya papa Simokimau tombe en maté. Yonangai, soki tous les batindami, na tango tous les na malili boye. Toko kakobi mananzela ona ya kuzala lobike Satan bando tinda kabiso parce que Yuda alata ki Satan nani Satana ndeye ya mwana Yuda keneke koteka mwana ya Nzambe yope mondimi na nene po zali awa leri yo zali kukenda koteka mokonzi ya lingomba leri yo zali kukenda koteka mwanani muninga na yo leri wana yo zali koteka obimimo Yuda oko kufa komi papa yo moko na tangu wana eko zalo keyo mbibeti na miri miri eboyi Oka matambeli, beli e boyi, nzete oke ne kumbi beta na nzete pe boyi alobiki na kuzwa lisumu na yote. Oke na kumbi buwaka na mai, alobiki mai pa alobiki ngana kuzwa lisumu na yote, bima. Oko kende wapi, natangu yozo ni malobiki oza na motinda miya satana. Oko kende wapi, natangu yozo aliko ni malobiki oza limo piangami. Yo musala noko kumaka kaka basinsani. Yo musala na yoko kumaka kaka kwa registre makambo bakozi ya lingomba bazo sala ya kolobalo biboye. Yo uzuwa kaka makambo malamu teo, uzuwa kaka makambo ya mabe. Uzuwa kaka makambo ya mabe, ndo uza kumaka yango. Mpoe teo sala nango nini. Oke note ya banani. Oh, mundimi ya papa Simokimbangu. Pona nini tuza kuzana na distraction. Distraction wana euti wapi. Nga inayo bazako teo ya biso mikolo nyoso. Nga inayo bazako yebi sabiso mikolo nyoso. Nga inayo to yebi papa Simokimau kazali Nzambe. Tozali ko yemba yango. Pe tozali ko loba yango. Me ozo bosana. Ozo ndima oza na motindami ya satana. Ozo ndima oza na mopiangami ya satana. Olieke oza na moponami. Ndenge Petro baponamaki. Kuzali lukola moyuda te. Suko zali lukola moyuda. Ezali pasi na yo. Ezali pasi na ngai. Tomite ya. Ofandi boye oyebi ke mibeko zomi eko zalaka. Na tangu mibeko zomi eko zalaka, eko salaka nini, eko biki zangai. Ese poselo mwoni nganga munene papa diakre wana, abika kina kati na mai, na tina itazaki kotosa mibeko. Zambe alongola kie, amwoni saki bokasi na ye. Nde ya ngwana ba papa na ba mama. Na mkolo ya lelo, toko kende, na likambo na biso, sije na biso munene, Ubi mama na likamona biso munene
nguya ya tata Nzambe, nguya ya Nkolo Yesu, nguya ya tata Simon Kimbangu, ezali ko exister pe ezali ko résister. Toye ba ete yo soko sali malamu, nguya ya tata Nzambe ekozala na yo pe okosale la yango pe okosala makamu isi ebele. Parce que mabota na mabota makoya ko simba yo na elamba bakoloba lobike lakisa Nzambe na yo. Yonde mutozali na Nzambe, natangu yo zalaki motindami, natangu yo zalaki mobiangami, natangu nini yo kosala miracle po eto lakisa ke ozali na Nzambe ya solo. Distraction totika, kopengola totika, kotiola totika, na komo na tata mwana pe mulimo mosantu. Amen. Tokela matoponi. Tata wabiso uzali olikolo, batu baku misa kombo na yo, bandi maboko njibwa yo. Koli njyo basara ngusolo kwa bako sara kolikolo, pesa biso lelo bilie na mkono na mkolo. Limbisa mabe na biso lukolo wabiso tukulimbisa gabanina, sasa biso tondi mamba bete, pebi kisa biso omabe. Amen. Ekolo na bilili yo, usunganga ipwete na salela yo enkolo. Mokumba monene mopesa melinga, na yonde nkolo na nga ina kolonga. Ekolo na bilili yo, usunganga ipwete na salela yo enkolo. Ba munene mopesa melinga, na yonde kolo na ngai na kolonga. Musunga ngai, kolo na ngai, mangulu na yo, na lunga mungu na satana. Musunga ngai, kolo na ngai, mangulu na yo, na lunga mungu na satana. Mokumba unene mopesa melinga, na yonde kolo na ngai na kolonga. Mokumba unene mopesa melinga, na yonde kolo na ngai na kolonga.